Kimia eumela na mabota bisika bozo okazwa kolanda quel boule mag awa esika bozo kabongo ba detail news ezali koleka na République démocratique du Congo par rapport à actualité pe na ville les provinces ya Kinshasa. Accident monene de circulation moto panzani moto mawa et salami na commune ya Selemoto kozongi langa avec force détail na quel boule mag ya mokolo metika to banabongo na dossier est. Mingi mingi bandeko ya Ituri basali recommandation na mokonzi ya mboka boyebike na mezikolo ezali koya Félix Antoine Tshisekedi azokoma bongo président ya IA. Alors pona mokonzi ya mboka population na ye ya Est basengi na ye makambo ebele pona koluka guerre ya Est sila c'est le muyoki apesa biso ba détail na commentaire oyo. Population ya Nord, pesi de Kivu, ba pesi déjà ba recommandation na bango epa ya chef de l'État. Déjà pour bayebi ke président de la République, azali futur président ya Union africaine, oyo kalate fatu beton rokumbe la masolo. Parmi ba recommandation na bango, ba na nyonso ya Goma, ya Sud Kivu, na ya Ituri, ba alobi na chef de l'État, a kipen nanou likambo etali ration pe munition ya ba soldat. Obobike na parti est, bazalaka mingi victime ya complicité, bazalaka terrorisé, mingi mingi na bakter politique ya mboka na biso. Population ya Goma, asengi lisusu na chef de l'État, yeloko la fitir président ya Union africaine, a activé politique moko ya makasi, surtout sur le plan diplomatique, pour le permettre na RDC à garantir pepe sécurité na étendu mobimba. Boyebi mingi mingi rapport mapping etalisa kike parmi ba pays agresseurs ya RDC, Rwanda zali parmi ba pays o ba takaka biso. Yango bana nyoso ya Goma pe Sud Kivu ba seni na chef de l'État comme un bon président surtout ya Union africaine aza la toujours moral likolo pona ko garantir bango kimia et surtout boyebi ke a prometaka ke a ko faire déplacer armée congolaise et ezali moko ya ba recommander makasi oyo bana nyoso ya Goma ba leli nako tala nyoso ezali koleka boyebi ke parti est ya République démocratique du Congo lelo comme théâtre place ya ba massacre ya tuerie ya ndenge na ndenge a complicité na bacteur politique congolais nenge kaka FRDC atalisaki donc to sengi na président de la République azo a compte proposition oyo bandeko ya Goma ba pesiye pour permettre na bango pe ba espérer kimia ki toko keyo président ya ensemble pour la République Moïse Katumbi Chapwe Jean-Pierre Bemba Gombo président MLC deuxième fois yango ba mona bongo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président de la République na présence ya Jean-Marc Kabund président ya IDPS AI na kati ya masona bongo zali moyen ya kuluka accord pona bakumela kitoko union sacrée boyebi ke union sacrée c'est vrai ezali de ya malamu mesengeli ba poste e kabula mapona bato bazo ba responsabilité pona kokamba mboka na biso mais problème makasi zali ko se poser ti sikoyo non ba yokani malamu te selon ba information tozwi likambo ya primature na assemblée nationale ndezo kabula bango pona on dirait chef de l'État Zolinga pesa ba charge wana na bato mosusu mais Jean-Pierre Bemba na Moïse Katumbi on dirait bazana même point de vue wana te bolanda. Triomvirant en marche, rencontre entre Félix Antoine Tshisekedi, Moïse Katumbi, Jean-Pierre Bemba, Jean-Marc Kabund. Récit et paya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi, 13 janvier 2021. Pendant qu'on l'année la évolution, il y a union sacrée. Oyo des grands leaders, il y a la Mouka Moïse Katumbi, ancien vice-président, Jean-Pierre Bemba, déjà position à Bango et Yebana. Et Sengeli Nabino Koyebake, depuis l'annonce, il y a fait la coalition FCC Cash et Salama, des grands leaders, il y a la Mouka, Batikala jamais qu'on se mette autour de la table, na président de la République, pour na Koyebako définir ba stratégie, Oyo Bakoki Kocha, pour na union sacrée, et surtout Boyebi Keza vision, ya Yemoko, chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi. L'isolo y a adhésion, il y a bacteur politique na union sacrée, Pez ala ki diskite lor ya échange na bango. Boyebi ke union sacré lelo na Kinshasa bazo benga ngo masu a noa. Oya kotite atika li sima yende mwasi ya Ligorodo. Li kambota li configuration ya futur gouvernement na composition ya banimater ya chambre basse ya parlement. Nezo pose mama na li kambo. Eske primatir e kotika la kara na baati lukwe boloko la yaza la ki ndeja nomen informateur. Toye kokene nangambo wa Jean-Pierre Bemba. Ensemble national, eske kotika la na IDPS. Tout est qu'on est ensemble pour le changement ya Moïse Katumbi. Dossier où yoba Congolais bazo la nelango ki toko pour Félix Antoine Tshisekedi a décidé que na union sacrée oyo intérêt ya peuple nde il faut à la primer avant intérêt ya ba politicien nyoso. Woto lo ba kité. Hey, Christian Moleka azali bon analyste politique ye a analysé ndenge
situation politique ezali kokene surtout makambo etali ba pétition boyebi ke Congo ekomi nango mboka ya ba pétition pétition ekweisa mabunda cette fois-ci FCC pazo bunda pour kakweisa bureau d'âge selon ba information pe tozozwa ke premier ministre Ilunga Ilunkamba pétition makasi zo kota pour pe kweisa ye mboka zo kene nene nini bolanda. Position on a la stratégie de l'obéissance, la stratégie d'enlisement. C'est-à-dire qu'il y a une complexité de crise, il y a une crise dans la crise pour bloquer le mécanisme qui est mis en place pour permettre à Makambo d'avancer dans le sens de la bureau de Sika, dans le bureau de Premier ministre. Parce que quand il y a une pétition, il y a un bureau qui est en place, il y a un bureau qui est en place. Et il y a un bureau de séance. Pour juger de la pétition ou non, et que le bureau d'adjoint est quoi, et que le bureau s'y est, c'est le temps que l'on perd, et ils ont compliqué le processus. Donc, il y a un mécanisme d'enlisement pour nous bâtir pour complexifier la crise actuelle. Donc, comme il y a un environnement où il y a fait un environnement à l'ouate, c'est-à-dire la situation est inédite. Déjà, avoir un bureau d'âge qui est un bureau d'essayant, et comme en quelque sorte bureau provisoire, c'est inédit. Même règlement intérieur, c'est prévoir à côté. Et les locaux ont une pétition contre un bureau d'âge qui fait office de bureau provisoire, ils appellent inédit. Donc toi, on a un cas encore jurisprudentiel peut-être, tout comme les Congolais qui ont inventé la dynamique politique, tu dois inventer toujours, dans la France, un cas sous égénérie, un cas existant jamais, que dans le Congo, tu créeras toujours. Dans tous les deux cas, il faut aboutir à bloquer le processus, puis créer retard dans le processus. Parce que là, les bossés qui créent, ils ont retard dans le processus. Parce que vous avez des débats d'interprétation, il y a validité ou non, éventuellement, il y a vote, il y a rejet de pétition. Et le calendrier est là qui est mis en place pour 15 jours essentiellement pour que le bureau soit réalisé. Parce que nous avons la priorité, la pétition, tout calendrier de session. Et donc, vous risquez que ceci là 15 jours sans que la question des fonds soit abordée. Donc, là, vous avez créé un blocage. Et peut-être que vous pensez que vous avez réussi côté. Mais d'un point de vue politique, mes pétitions ne peuvent pas aider à renforcer l'Union sacrée. Parce qu'un rejet à pétition voudra dire que la majorité allait consolider dans l'Union sacrée. Pour ceux qui 350 députés ont rejeté en haut, ça veut dire que de manière claire, on a une majorité solide autour de l'Union sacrée. Oui, qu'on s'exprime par rejet à pétition. Bagdendo na bakai ezali mosala papa kuzi ya bokola kana mboka na biso na batebele basala ba bongo mosala ya ba ferme pe ko bokola belevage bloka nini na nini bazanga ba moyen bolanda ya papa kuzi. Tozali na quartier Lemba Imbu na commune ya Mongafula. Papa o bozali komona kombo na ye papa Kunzi. Mosala sala ka ezali bongo wa bokola ka bongo bibwele. Bibwele o ya bokola ka ezali basoso, bakai, bakelele na badendo. Asalela yango bapula ye kaka ne bozali komona. Espèce na kaj na yango na kati ya bongisa yango très bien. Acha ba coupon veut dire ba poussière mabaya po soki bandeke o basumbi esala désordre te. Aliesa kabango ba alima o bozali komona kasi ba alima oyo lokola ba fournisseur na yango ezali bongo ba libanais ba koma komatisa ba prix selon imer na bango lelo bokola mukaboye ba tie prix mususu lobi peso ba lamuki na kanda ba matisi prix lokola ba yebi mutoko enquete bango azali te. Particularité ya papa oyo ezali bongo abokola kabongo ba kai. Imagine kai oyo ndeke ya mukie kasi ezali na ba vertu ebele. Musuni na ezalaka na 7 na ninga kosaka na te po eleki bandeke bele na 7 oyo wapi ebongo maki ya kai wana kututika na yo kenda deja sango ezali mama na traitement e soignaka bongo batu oyo babelaka diabète ba anémique pe ba utilisaka yango po na kozongisa bango makila. Papa Kunzi atekaka maki moko ya kai na 300 francs congolais ndenge bozali komona papa oya ye ye pa ye kosomba ya ye bakai ake negosala pula ye yoka communication. Bangumu na mona kyango se tete yali makasi kwa mungi na kile kuka biloko biloko kai suki na sima biloko na ngana ndako kile mbatu baye baka kutunga na nazana kile na kati ndako suki na tia bangu kwa kati ya kati ya chambu biloko na kati ndako mbatu baye baka te suki na kile bakai na ngana kina na kina na mwaba kudu jimbo to awa na kiko di zango mbatu baye baka baka kutunga kwa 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 kutunga Je suis un peu plus de 5 ans.
Papa Kunzi obozali komona musala na yenyo so sala ga yangoyo aboya na ye o voilà voilà sombelanga pesanga kabelanga ami pesa na musala oyo tanga tekaka a se retrouvaka kopi yangoyo ekei na commune ya Njili boyebike bande kwebele bazo continuer ko sala bongo musala ya kolona bilanga commerce na bango ba tekaka biloko yango pe balukela ka mais bazana problème akasi nzela eza ko beba makasi. Tozali na quartier général na commune ya Kisenso côté kangama bongo na commune ya Mongafula botala bino moko pour la plupart ya population bazala kotoyo activité principale ezalaka bongo bilanga pasi ya makasi bazali na yongo ezali bongo pasi ya nzela moyen de transport et koma pasi na ndenga de fois te ndenge bozali komona awa transport etikala na ngoka ya moto tope ya ba pusupusu moto o lingo lingate 10,000 francs congolais, ce qui est beau yotiki. Nenge mokona batwa pusu, pour ba memela o charge, 7,000 francs congolais. Ba mama, ba utara ko bimisa biloko na bango na kati ya bilanga. Eza la kabongo, ma tembele mukonza bandunda, bite kuteku, epina, ba sorta pondu nyoso, eza la pondu a Congo, pondu a kaushu pete kamaka awa. So ki ba bimisa ngo na bilanga, ba ye nango lokola na centre oyo, esika bayaka kosokola bandunda botala bino moko mai yango o basokola bandunda toliaka mutu na mutu akomi kobongisa ndunda longoli matiti alongoli mabele aye na ona kati ya mai apase yango tong ba osilisa bake nango kuna na central bakomi kokanga yango mipiku kanga nebo zali komona batu bayaka awa kosomba ndunda oyo na prix de gros po bakende ko revendre na wenza gambela na zandu tope na wenza mola donc ndundu liek na tongo e utaka awa yo a communication na bango kusanzila tozola muka 4 okotika bana oyo koma atno to 5 pona o vuza biloko ozwa ofoma tangomba ya musika po leta sale la sonzila po biso ba mama tozwa po zo mixa mabote bele biloko zo uta na munga fula ti a ki sensu ti na munga fula za trajet po obana na mapo na detande ti biso to uti na detan kuna ndeleza toza po sa bakonja mboka ba sela biso ndela na foto yo musa to sala ka toza na passe makase passe penze leki to uta ka ki sensu to ya ko somba ka biloko to na munga fula soki to ye na mai oyo to sokoli ne to koti na bakomina kazi to ke kote bon pona biso pe na ndela ezate je les a passé. Quand ils ont oyo, ils ont battu la bataille belé, la commune belé. Parce que tous ont zélaté. Donc on huit abanda a walem sous ma colo ma colo sous la tradition sous ma colo ma colo ma colo. Tantôt pour que soit dans limité bleu aussi, bandit aux hommes. Je les a dit. Difficulté ya makasi bateau bazali na yango ezali bongo ya transport ya yango basengi na bakonzi ya mboka baye bakosalela bango nzela po mituke koma kokota ebimisaka biloko oyo ekoki kolisa Kinshasa. Imaginez mutu sa futi transport a 10,000 francs. C'est que ndunda koteka ngone chaud na ndenga des fois te. Ce transport ekiti bo mona pe ndunda ekomi moyenne zéro. Ba mama oyo bakolisa Kinshasa botiela bonka mayele mais bakonzi na biso nde mabina bino bo abato a karamoko ekei. Winner loto le les ali meilleure façon pour ba congolais pe ba kiné belé ba zo ba misolo ba gagner mbongo belé à travers winner loto beta na 500 fois ya pa mosombi tike no ba chance belé pour la nité comme un millionnaire pe milliardaire na franc congolais. Winner.bet présente winner loto fini wana boso beta winner Kinshasa tunanga nini Koko mamvwandu na République démocratique du Congo, ezali na secret, secret nango yango yo na fongo liyo, ezali bongo na winner loto. Na 500 francs ya pamba somba tike na yo, po ebeta makobongo mardi, pe vendredi, olandi tirage okomi millionnaire, facile à gagner, so kyo sombi tike, olandi tirage osor na pokwa,
Toki combinaison na yo yango nde bimi okomi millionnaire yoke lokoyo. Regardez ce que je vous apporte ce soir, c'est un merveilleux jackpot dont le montant est estimé à 180 millions 120 250 francs congolais, mais vous jouez aussi pour 1 milliard de francs congolais, notre super jackpot. À vous donc de choisir 5 bons numéros et vous ajoutez à cela les numéros de la Super Bowl pour espérer gagner peut-être ce soir la cagnotte. Êtes-vous prêt pour les tirages? Alors moi je vous dis bonne chance aussi pour la suite. Mesdames et messieurs, vous connaissez la règle. Ceci, c'est un tirage qui se déroule sous les vigilants dénoncés de justice, les officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. Nous accueillons le tout premier numéro à devoir sortir de la sphère, le 27 est déjà là. Alors, de quel autre numéro sera-t-il question? Le 20 est donc notre deuxième numéro pour cette très belle soirée. Et pour notre troisième numéro, on continue avec la couleur jaune, le 9 est donc notre troisième numéro. Vous pouvez déjà vérifier vos tickets puisqu'on a jusque-là le 27, le 20, mais aussi le 9. Alors que je vois venir le 22 comme notre quatrième numéro. Mesdames et messieurs, regardez, on change la couleur. Le 29 est donc notre cinquième numéro. Quel sera notre Super Bowl pour cette très belle soirée? Le numéro n'est rien d'autre que le 14. Mesdames et messieurs, je récapitule. Si vos tickets, il fallait nécessairement voir le 27, le 20, le 9, le 22, le 29, mais aussi le 14 qui est donc le numéro de la Super Bowl. Papa, maman, ne komwa sinde komobali, ozala kanabare va ko réaliser. Er yango yo ki mambangu somba tike na ya Winner Loto lobby oko mamvwandu babanda pe ko beta li solo na yo ndenge babeta ya baninga ko gagner mbongo ebele ezaka na Winner Loto. Winner Loto, le prochain tirage est pour ce vendredi. O sumbi deja tike na yo ekei ni wana boso beta Winner tokende na province ya Congo Central na territoire ya Kasangulu na Zongo kuna ndeko na biso bien que li passa botala ndenge ni balona ka ba ananas batobele ba préfère kolia yango bolanda Eder Numbi na reportage oyo. Tozali na province ya Congo Central précisément na Zongo esika tokuta na jeune garçon bozali komona ayakenda sango kombo na ye li passa. Musala sala ka ezali bongo ya bilanga kasi alona ka bongo biloko par rapport ya période tope par rapport ya série kasi lokola na période tozali na yango ezali période ya nana li passa atikala simate na bilanga oyo soki bo remarquer bien anana esi eboti eteli ekomeli awa ye moko azali kobuka azali kobongisa yango pona kokende koteka kasi po ayeba soki anana na ye komeli ye moko nanu nanu abandaka nanu kodegiste kande bozali komona azali kokata azolia sikre oyo wapi yoka communication na ye ngai po na ngai ba jeune to tika ignorance foto fourni beaucoup d'efforts pour te cultiver ma belle po yango de la richesse na biso po de tibu ngai ina ne 6 mois naza ere nazo buka bana na ngai uza 800 bon na koteka ngo na 2000 sur za quoi 300 na uza combien yana lobi ba jeune tout ça ignorance tout ça la musala pote te jambon anana ezali parmi ba fruit oyo ezali riche na vitamine C recommandé po na batu nyoso ba kolia yango surtout na période oto zali na yango avant elanga po e renforcer bongo ba anticorps. Ezali wana pepo na ko protéger bongo ba immunité ya batu contre ba agression extérieure. Yango esengeli na mutu nyoso a consommer anana surtout na période oyo na Kinshasa ezali ko tekama na bakwe nyoso. Anana euti Congo Central et pa li passa kasi na kin bakomi ko kata ata ya ba morso na 200, 300, 500 oza mobimba. Bon appétit. Sebeno yo wapi. Ekei DFC restaurant rapide ezali ko continuer ko benga bino boya kolia. Cuisine américaine, peu cuisine congolaise na pouya kitoko na kadi ya malonga. Restaurant na Congo eza na combo DFC restaurant rapide. Ne restaurant o bana Kinshasa ba congolais ba préféra. Na cadre ya ba fête ya bonne année na Noël. Et papa, maman, restaurant DFC et bomi masolo, promotion ya kosaranate po na kolia kitoko, surtout na cuisine congolaise engaye, na 5 dollars ya pamba, oza na droit ya kolia viande fraîche, accompagné na légumes ya choix na yo, loso, na fufuto kwanga. Nenge mako po na poisson tilapia, makayabu, nyonso soki yo commande, bako pesa yo légumes ya choix na yo, osengi kwanga,
olingi fufu to loso oza mobimba to kota siko kote ya cuisine américaine wanande spécialité ya DFC pona ba poulet pané ya kitako okoki kolia hamburger ba kopesa yo na accompagnement nango frites biloko nyonso na boisson oza mobimba nanga moko na shawarma okanise sili tete bino bato boza na posa kosala ba fête anniversaire na bino occasion papa mama mwana ne komosi ya kana DFC parce que bako pesa yo sali ya ofele na gâteau d'anniversaire ya ofele lia mela sepela na bandeko na yo nyonso obengi kana na numéro ozali komona na écran o réservé déjà d'avance. Ah miracle zate nawe na bonne année oyo spécial promotion oyo na DFC okoki kokene na oyo zomi na croisement avenue titre foncier na di Flambeau oza mobimba tokei na kitambo magasin okomona DFC oke na rond-point victoire pembeni kaka ya ecobank oza kitoko yo wapi ebongo bana masina na changwe kaka na masina na boulevard Lumumba okokota na DFC okose retrouve papa mama ndeko mwasi mwana poto naba moi oya kishasa yaka kolia krem ya kitoko oye salami na kata DFC oza mobimba promotion liandengo lingi na cadre ya luxe mena primo kie eke yo we oui. Vibi article 15 banzunga alminium esale makane pacte kosala na tebo ta fabrication na ndenge zalaka balobi yango la mbalo so kitoko ko kamwa kamwa tokuti bandeko oyo bafabrikaka banzungu ya aluminium kasi model ya nzungu oyo tokuti basali awa nzungu recho nzungu oyo kaka ndenge friteuse ezalaka ndenge nzungu oyo ezali donc nzungu batia ba résistance mbala moko basoude yango na kati soki otie yango na prise na 3 minutes ya pamba okoki kolia fufu nzungu oyo okoki kolambela yango biloko nyonso ata pondu fufu matembele madesu donc olambi kaka olongoli osukoli otie biloko msusu na kati kobanga te ata ozwi mbongwa biloko na 22h okolia dans 30 minutes yoka communication na bango Nzungu wana za soki obranche na courant mbala moko na okolamba fufu olongoli pe fufu otie biloko elambi donc en tout cas nyonso ezaka te problème pena kolengi seza te nga moko ne naza boye nasi papa na ngai wana donc nga nabotami te me nabotami na ye kokuta nzungu wana ya courant nazokola tina donc esala yelo okozala otie osimbi pe boye osa eloko ndenge ezalaka mosusu osimbi boye okiri okanga mino En tout cas, gouvernement congolais, bon mekana nous peut soutenir bana mboka. Bon modèle oyo ba komi ko kolisa mayele. En tout cas, ba sengi kaka soutien. Po boni ko beta bango pe kara mingi. E a normal tin, botay la bango pe likambo. Ekei! Ko bomma bakambise to bandeko na biso ba sak échange ya mbongo surtout ya dollar ba koma bongo ba cible ba criminel ebele. Botay na lemba ba bomaki moko, la police akangi ba criminel wana. Basambi sabamba kende kolia fungule Lisolo ya kambiste oyo babomaka na super lemba na novembre 2020 bana ya lemba nyoso bayebi yango tala ba criminel ango bango yeyo oyo bozali komona bo en survêtement kombo na ye monsieur Oscar azali camarade ya kambiste oyo baboma akopera na ba criminel ba kote la jeune oyo ya play cop na ye ba botoli mbongo non seulement ba botoli mbongo mais ba exécuter pe likolo ya vie ya mwana mobali c'est-à-dire ba bétier masasi sur place akufa général Kasongo le roi alala raté ya pesa ki ordre na ipe crime ba luka ba criminel o ba sala makambo wana tala lelo bango yeyo ba présenter bango devant média oyo bozali komona lati polo ya noir yende criminel munene yende mutu ayiba abotola pe aboma kambiste wana soni esali bango ko baba tanata ko loba devant micro bazoko kate yura communication yo mala liboso okangama ki na police criminelle ezalaki na mbula nini ezali na 2017 ezali na mbula nini 2017 police criminelle etindaka yo wapi etindanga aner esima nango okenda wapi makala esima nango okenda makala
Pierre. Obimi, ça fait combien de mois? 8 mois. Malikambo ya Kambis et Oyo ya Lemba. Mbongo boni yo Zwaki. Va payer ça tient combien? 500 000 francs congolais. Ok, messieurs Sefou, vous allez à Kambis et à Solo? Vous allez à Kambis. Monsieur Oyo Akutaki Moussitu Kabamba David, vous êtes qui? Ok, merci beaucoup. Après audition na bango, IP Crime a décidé ya ko tinda bango na service compétent pour battre la bango peine nini bakoki ko pesa bango. Mais boyebi ke za la ka normalité ndeko jeune garçon to mobali, mutu bofani na ye bozo sala na ye mosala, nzoka yo na sima olinge la raye boule. Ok, il faut coopérer dans les criminels pour baïa, babo maman na mobali, oya tiki charge, surtout pour ebi ke bakambiste ming basse la système rode fambongo. Ao boman de ko mobali, nini tiki na fi na ye na charge na ye, ye ba ko pesi passe na libota mobimba. La police ala la rate, mou le losor na yo, ke yo. Accident na commune Selema we sali participer ma wabande ko liwa et panzina mutu mutu soko zali mutora très sensible kota la image haute. Ezali pasi komona batu bakufi boye ezali bongo na accident de circulation oyo salemi na tronçon ya avenue de libération na commune Selembao motuka oyo bozali komona ya 508 ya Mercedes euta ki Congo Central bien bongeti donc chargé ti likolo tinterin tena ninga kosakana te na kokita na ngomba sana bino moko boyebi chauffeur abaneko yana kisela asimba frein boye mapapa ameka boye ezuite aye ko ramase mutu moto oyo amemaki de client amatelie na mutu mutu ebeti kano akufi sur place mama oyo pe akangami na sa pine akufi na ninga de fote et pesi pasi yoka communication Vitesse, vitesse, t'es malembe, neko chauffeur o venaka na volant avant ozwa mutuka. Yeba ko contrôler frein, otali mai, otali moteur, po ba via batunde ezana nzela. Talande ti oyo, bikumbela mwanza, talapese suki siye. Awa, sans plaignant, vert na seperka. Bongo vungu lokozwa esangana bambata. Tande via batu kei. Ya normal tin. Ekei. Tika topexa excellent anniversaire na Ofranel Numbi wazali ko fêter anniversaire de mokolelo mwana ya Eder Numbi moko ya ba chef ya technique ya Kelboul Mag Awa. Et si comme salam akasto zai ko sala bino que du bien que du bonheur na Ofranel Numbi pena mama na esika zalelo bazali ko fêter motama elamu ane ya sika makama kitoko nzamba pambola kokola na yo pe a protéger yo nyoso etambola malamu na Ofranel Numbi. Bosika na kimia tukute na bino mokola lobi. Bye bye.